moto na pongia sana posa mbetu lolenge moko nangana sana posa kwa bikama na ngekoka Yesu tososela lolengo lakaki mondelo na mona esengo na ngate yawe sala ndengo la gaki nazosela tango bika mwana nga ekoka papa yawe kondimesa okosala okosa moto te yeso tikala kokosa moto te kondimesa nesika nazosela lobali lobasuka Nicole, Nini? Marlène, agence. Agence c'est ni. Bala boni na ke agence. Na ke agence biloko bungi, na ke agence biloko bungi pe umeli. Alors soki na ke na bango na normal. Biloko nanga soki limite na kata bango. Ya Nicole, quelle ma prison zali mais quelle na bango na maleme. Na maleme na leme. Na maleme ya Nicole. Maman, problème nini? Colis, c'est nini? Babungi singa ba colis na ngala ba chance belé. Maman. So bilo na ngata te. Maman. Et le la machette yango na. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier ngo. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, ma ramnefie ezalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali. Leka na entrepôt. Maman ebaka ba couleur. Ngai yo. Colis na yo yango. Pesa ngai. Botanga na. Botanga. Le business a ses idées, Pépé Cargo a ses abonnés. Le fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, Pépé Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437 Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. Pépé Cargo. Mistrik. Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin.
nana ngo abima libanda na yo pe a réussisa na monite azate Yesu kande bovandi nde bovanda wana nde bovandi kote na bino vandwana bofinga biso ti na mitema na bino befingaka biso soko teka mama avobimisa wana na motema so fingaki yango te ponga na kanisa ndeti bokamwaki kaka bomonisa biso pasi makasi oui biso tosokoli tokoki kosalaka esu bavie oyo bino bamouvement de corps makasi ndenge bino boza te voilà bino nde mutu bokoki kofuta ndako yo Marlène nazwi yo na age ya 10 ans lelo okomi fi ya catalogue yango emikomelaka awa bano Ange yo binde tozwaki yo tekaza yo mto yela inga mutu mais moi musala mutu osko so ba silip lelo komi ko matsa lokoliko ali ko so talent yo mto yela kinga yaka koteka mapa mais question to ba to mapa ngo peza ki commande na ete ki commande ya mutu to pese kombo to bi komba lopanga kombi lopangu lobi nango asundoli mapa bato aye ko banda musala boniko Ange komo ndengisa likolo na talent azaka makole pasuka kasi ba talent lo yo to pese mutu makasiti taneka za ko meka kotambola talent ana karazo kokate Ange biso tozolo na lango mikuta za kotambola bongo e bakata mutu zo pesa bano time yonia olati kata fumba ko nga lati roba mukuse o me ma vie na concurrence nanga obike yo ndenge zana moni biso nde tozana to travailler na bandoki babengana na famille no poza kindoki mais biso tozwaki parce que biso za likolo bandoki donc osakane yo lia biso to lia biso to a très mystique lo bino ngo bakata tuku kutoke musika mbongo ezoya te bo vandela biso awa nini bino ba je biso ko mikolo boye brida wana ozomona wana mukonsu na kangie moni taximen taximen a tie taxi na ebo batiki barboy taximen a tie taxi na ebo na sima kotoyo mba ngaka eloko ezoningana bozaka na kati na libanda mama o bashege ba yako soki ngana ya kite bashege ba ye Chabanda koluka kwa abmatisa kasala boye donc retard kendaka na robe so moni ko sablo na baba kendaka na robe mekitisa likala boye kindumba salité ya moins cher ya moins cher yo chaleur o mibengi chaleur yo mibe ba toka mingi moto na bato ba dendo oza na chaleur okesu mobala dendo azotumba dendo na tono chaleur wana bino ba chaleur donc ko ba dendo mayo me yo dendo pousse pe bato ngo poso balinga yawa oyebi poni bosuna phénomène na moto biso tonto zaki na ba âge na bino so na vitala na lati na suki na teti awa buda sekaka mningo wana biso ba plante naturelle ba plante belote voilà plante naturelle c'est ba cher ya milai mbona ngata so bima ngata bi mwasa ndumba ya sola vandia na travailler ta beaucoup me santa me pas ba boumeye wana ka libelo na travailler chemise afungoli ba bouton nyonso voilà ti awa tono lekana mais bino bozo bombela ngoni ngande tingana ganya vie awa bino bo ganya wa kabio ganya wa ngai l'écriture nani l'écriture allô écriture n'est pas si mal allô bokomi wana biso tolo bana to sisi tezo benga bakomi dama mapa oyo mapa pesa ki ayete mapa batu bozela ngana oya wana mutu ekudunda kula foto to futi to wana eloko wana mapa pesa ki ayete yango ba yebali ko sukola mutu wala mpochina miso ya mabebe wa yo ba ange olendo biso to loba ni no débarquer ya droge yo na te faire teke $5 na victoire ba ni nezo mona na te téléphone na yo na benga ozoluka esiko kozwa 9 oluka esiko kozwa 1 ozoluka esiko kozwa 2 esiko kozwa 3 mais yo nde na bato poso ya bien te na comme chaleur bon si c'est pas l'inquiéter OK te so ngo bimo tiki mbonda anje ko musaka na bato mbonda ko ngome on na poche bimisa na poche bimisa pour le côté tiala o zala ngo pesa biso na poko na aïe ma toi
Ange siko siko bimelaka. Siko bimelaka. Esiko bimelaka so mona penza si okoma na prince to sa désert awa. Koma kweza ka biso to banai ko bimana ba vite on ozo biloko kwa quartier te. Mais bino bozo ngapo na zo tata quartier. Ifata ngela nga 1000 so 1000 ezate na ozo ete. E popesa biso mota mama mikolo mbongo ezate mama. E popesa biso mota to ebinde to sala. Tanda ko bobi disono. Est-ce que biso to vivre to pesa mbongo nda? Mbongo nda to pesa so to bimina poko to kansa. To kansa to yo pesa. Bo jana ndi bo renye mikolo oti. Ndi nyuzwe maboko pamba. Bo kanga mana biloko te bo pesa malchance. Yo Janet. Ya to sa to ke zo ba pola honorable wana. Yemta bengi. Ange na butu so mbongo ezate ko yate. D'accord. OK, d'accord. Izani mabela mbuku balubila mu mabi ngana za oluna masango na ibi masango ebima na saison d'été siko na luni masango na kendo tabu masango zate na kuta ba procès ta femme fote mabele te balunguri masango wana wazo muna te balunguri balunguri ya mandefu batikiringa ya mandefu te tika uluba kukenda na ndako ngana na uluba na mboko soit na utia ngesi noa ba kufa na mboko ba uleka mabumu na sabi noni Mama Gloire ko sasa bilanga il pas déclarer que bota kiti est-ce que zaki batamboka Mama Gloire za mbungu ngana za mbungu Irlanda ya salisi bilanga na ye parce que ça déclarer que ça mabele ba ngana za mbungu ngana za musu ya pasi na ibaka pasi ya baninga naka uluba na bino kuma baisenga ko yana bilanga wa za uria ndunda nanga wa za uria masangu nangai ndena za uluba ka boy tuiba na bino tukana usamba tika makambo ya tata mibali na mtu baza buka ngo yongo zo kukumisa bangu Bamukota Nino naza uluba mbuko nazo kande ko tukanga yono yamba ngaza uluna masangu na ibi mwao ya mtu saka revolta masangu pona ulungula masangu ku Texas batiki bilanga Christian Swakata batiki ya Didier Yaba kaka masangu na ngai balunguri oya mandefu ikumiri batiki nga ba pepiniere ngaza muumbu na bango non pas mukwata umoni suki masango bayibi yo sala bisala sala mais ko ganga boye eza vuma dignité ya peka bayibi te do ebimite sok bayiba ki lingo ko mona na ni ke bayibi ebimi ndete on a ebi c'est peut-être za mabele po mama Gloire la mystérieuse tanga utaka Irlanda ya ka kolonda ye pesala ka bongo eza mabele selon saison ici na yiba ki masangu liboso yo yiba masangu simangai yo bimbula nga yiba ki masangu ngana bwaki 50 mbuma nabuki ba grade wana ya masangu na luna ki 50 na lobia masangu soko loni yango ezana misusu ko bima misusu ko bima te tika ko luka rankini na mboka yo tata ya butaka abutaka na libota ozo laksanga kana misusu ba bima ozo laksanga machete eza déjà mabe nada uyibi eza infraction ozo laksanga machete eza infraction eza infraction yo za complice na bato yibi nga masangu na ndenge ni uza condamner nga ndenge uza condamner nga point tela makambo ko musa uza condamner nga point uza condamner nga point na boy problème na boy problème OK bongo ninga zolo na uyibi so ba secret ngai ndemu na secret secret nga yibi pona yo nga na uyibi so wango yo muyibi te tata wa zaka muyibi abanda osa na zian donc tozo ganga na tsomo ninga zane musika yango zo ganga pe mitsu no zaka kakuna na revaki yo meza kitoko te bo revenga na revaki yo zaki kitoko te ido revenga nga yibi te tata wa zaka muyibi na yibi sa yongo tata yo abanda osa na ziansi kuzaza bakolia batuta bakolia mwana atikile na njini mama zo la biso to na bato ya na yibi si yo yiba na kolini ngala tena ngona kolini te bakolia azola mama be kolini no ngala kisaba bakolia na walo tamba na njini kolini no ngala tena wa koli koli ngala koli tena luka ba pasteur ba oyibisa ba obimisa ba bilamba ba batinda na putu yango tata ni bosona mona olobi na banga te poza na ngai na kati na molili olobi na lenga te poza pole osimbi ngai makasi nzambe na ngai obomba ngai na loboko na yo ondima kobomba yanga
Boïka. A commis Boïka? Pomba Sen. Ceinture noire. Qu'est-ce que tu as vu? Finalement, on a un comboni. Tantôt Boïka, tantôt petit mais costaud. Papa ngai ndem na benga ka Boïka, Pomba Sen, muta makasi te, ceinture noire. Mais combo ba benga la kaya na biso ba sala ka wana. Pas de commentaires. Hein? Qu'est-ce que tu as vu? Qu'est-ce que tu as vu? Les petits choses en souci à final. Tant maman n'a beau qui est en hôpital, sexe bah comment qui na acte de naissance na yo, c'était sexe féminin, ce n'était pas masculin. Et pourquoi comme si moi l'emball? Changement de bande de prise. Hein? Donc on dénzamba salé la yo, ils ont ma bé. Donc yo maintenant comment corriger nzambé, il fallait ça au mobali. C'est ça. Christian vie, ça a un souci à vie na yo. Moi ton père, j'ai déjà fait ma vie. Il y a Kobota Bino, il y a Kotang Sabino, il y a Okom Sabino na niveau bozalelo. Okolanda comportement a été vraiment. Mais c'est une hypocrite. Hypocrite par rapport à quoi? Papa, hein? Regarde, moi je souhaite te parler aux gens écouter dans ma toile, aux gens à téléphone. C'était l'impolitesse. Et ça nini, et pas nous ça nini, et ça nous ma belle, n'a bien pas passer, bah y a sur délivrance ou comment? Papa, tu sais, hein, même la Bible nous dit, hein, jeune, réjouis-toi les jours de ta jeunesse, mais sache-le qu'un jour Dieu t'appellera au jugement. C'est ça. C'est là nous les lots. Oui, n'est pas le bouka mon quoi le rôle est bouka mon quoi. C'est là. Mais il va quoi un jour, comment ça n'a été yaya? Bisengo oyo c'est pour un temps, au soutouka. Bongo la mon thème. Mais c'est papa qui parle ou c'est toi? Bienvenue. Nil. C'est quoi ça? Papa, ne fais pas ça. Papa, tika ye papa. C'est quoi ça? Grand frère, grand frère. Nine. Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Nini, grand frère. Ah, baby. Problème ni na tongo boy kandabo. Hein? Asali ni. Moi nous on comprend. Était Omar. Nani? Hein? Mais toi dis. Ça va pas. Eh, tu peux. Papa, tika frère. Ah, tika boy, sortez. Sortez. Papa tika. Mais ça problème ni besoin là na tongo boy. Impoli. Voilà. Yo c'est là comment on a dit là. Oh moi on a tellement na bota mon hôtel. Hein? Nini. Moi na komela na moi mbana na ndako. Akoma lesbienne na ndako. Akoma ko ça passe na kata ndako. Christavi. Mais oui. Hein? Il faut pas dire ça. Christavi na ndako koma lesbienne. Omar, un jour na van na chambre na ngai. Na oki makile na chambre na bango. Na yabo nakuta ta yeza tena moi mbali je peux quand même na kusirika mwana mose nakuti basi ma chambre na la on tenga na na salon mais ça c'est grave mais je pense qu'en fait dans la procédure on n'allait pas trouver la solution parce que ça ce sont des mauvais esprits. Mon oncle, c'est la prière. Moi si akoma moi na mobali ça c'est très grave. Ça va finir. Alors kokeno na bakanda boité kokeno bakanda boité. Et là, ça sert au ensemble là, c'est mieux pour nous passer trop dans la prière pour nous. Bah, c'est comprendre, c'est ça les problèmes. Mais oui, c'est normal. Et ça, esprit, on a c'est comprendre. Mais c'est ça. Ce sont des esprits opposés. Mais Christian vie. Quand tu as des démarches, tu as des démarches à Christian vie. Tu as des démarches. Ah, je m'en entends, je vais te robot. Hein? Tu as des démarches. Ah. Non, pour l'accent, tu peux pas encore ngai ndo oloba te navandisa mbangati bongo bango yokomi kosekaka na bango te ngai nalobaki na yo nini ngana kuyibisa yo fandisaka mbanga ene
mbongo yo penza manchaka ngo mokolo oyuki mwane mukie amoni sundiata na jo ngai na jo loba na tiwa tote na tiwa tote mpo na yo moko nga peni tiwa tote bonga na moni nga tiwa to nga peni tiwa tote na boy sango zo dingela bangu tini na jo loba yo tande lo kaina yo na se ko tia kanga likolo ta soko na jo loba ka likambo na ngai nazali lopanga moto te lopango na ngai naza libre wana te jua bana basi okomona te ntongo soko etani oya jo bimaka obe na kaleso mama boni ati ntolo na ye suto be awa ebombo be meto yoko ufana na friki mosusu okomona obe abimo be na sikris motarata kango na kata anda kote obe kole kaka mpi to batondi ni lombe na bana meke na mekolo na ndumba ngumpe zalaka bungu te lupango na biso na kate bakomi koyeba te za lupango ba cher eza lupanga batie batondi na ndako na boyi likambo oyo mpo na boya kana yo basi yoko ufana na friki te yo wona kango na friki te na mpoto to pe na friki basi ndemba tambule kani friki tu wana yo wona kango te bongo yoko ufana na friki te mona ka wana mosusu mokolo kola Rosette Lopini mera bupia mokolo mpe obentumba bazo futa kanga mbongo na boyi maniata yoyo kanga iti mbongo ne bango bazo bango si bakameta nyongo bango si na nyongo tenga na boyi lokani na ngai ejo nga bango te ngape zo bazo teka ngai bulu ya kana na pango te ngaba zo saka sika ngai soka na jimo kana yo kwa ambia ngai na mokana ngo te ngaba zo saka ngabe minde tu ali miso oyi tele ni moko shitire jivu long yo no mwe kashitire shite yo no mwe kashitire shite yo mukoni yo mawo we mufanye ko film ibani mikiwa soko nyabale ngashini pekisho sini ibisho ko nyabale wani ishaka yo mbi wana sikate bango baza television na yo jotaka bango motema na yo soko tali bango sepeli njambio bakobima wana lopango bakolongba wana lopango oyo na kojoya bango na po ya vite bakobima mpona za nesengo na bango te na poyi ngai moko na ndimaka bango pete po ezaki yonde moto olingaka bango na boyi weto na bango bakende batika ngai bato bazami na boyi maliza njuwe nde moto zo salaka yo na comprendre yo mbati mutu azaki na ndako izaka ya kukanga mati Imagine mulita soka uti ni mikinje futu yi afunguli ndako ne akuti sika imagine mulita na saka jua azaka bango te mosalile yesu amoni mazina mulita do teka yebo ori moni kaka mukolo moko nende zaka ukenda kuti na landa kaite amoni na landa sele monoko na yo nani mokora bojobat na même si boris ma na même ni boris yo moni ni boso o moni baba iso akande baba iso akande mawene o mokoli o yo ibinga madam sokonga na zaki mubali malamu te mbere utiaji na ngana zo salila kango tro na koko zo pesi na bukilo na koko zo pesi na katililo na zo salila ka utiaji na ngapa pam mbere kule za mubali mokumona satranquille satras utiaji na ngana zo ba soko bana batu wana badole kana sima yo miso na yo elandaka bango bololo kwa mutajo landaka motuke jo kurubiri mpana machine voter ata masangu ya pamba papa ata masangu kama masangu il faut que les zambo mona ata masangu ezate biso moko tu masangu ebimite yango tobande kodiscuter na tata na nzela yoki na oto ofandi na omeka koloba nake kuta masangu balunguri ya mandefu batiki ya sa mandefu tiko ngaka noria masangu ya minere ezata na ba pepiniere tena kati mama kone si yoku na mulaina yo kukukota tsamba uluka taniyo kati bon yo nka bon tulia tita na oniato yoku tukoloba na ote Jésus baninga age na bino bazokenda kabilanga bangwana bazobuka kabani tata se akoliti fallait pas tata kenda kabilanga men kanga na ndako ngaka na tata tokenda kabilanga bino na sénateur bovanda bon esali
mais qu'on déclarer n'était sur moi biso toyene le côté qu'on déclarer lobi ya sénateur c'est que avant yo sala le longa la sala kala mama yenti sénateur c'est maman côté la rabine sénateur kali kamna kulubala za kumona te pasi leki yango kusila mukoloni ni pasho ngana za kumona ata yo tata mukwata uke kuluka tambila kujala jangu te yango no loba zoza usaranga ngate mama nakuma ouvrier na yo akatuka mukwata pasi leki ngai na za kumona sunda ya usarate no fuanda ngai kaka so kinakene kumubuma na yebete iloko bana bakudia ukumona pasi kuluata kumona pasi ngala kumije membokoyo mama tika pe boza na batension mama owela ngai na okapema neti na kata simba yo ebinga blunga ku kata ko kera kata ko koza ulia bana ulia malema kata ko uzokuwa kusima sheti yango bukena ngulubina yoka nisine misusu bukuzunga ngakuluka kwa ngala ete kosonga bana pia mibali basonga ka mama yo linko loba na bango teka kangana tata mtokela ko ni ona omuna nani o matela banzete na o kana sima awa yango kadamba ko zete niyo mataki tiako na njungu la mai pesari wala tara motu te Rita ntona yewana mwasa le makoka tande nga sala mukala abima na mboko akuma yo sala mida bio buza mibali ya za mwasi Rita zoba na misala sala ngo ye mogote oh bio buza Mosa Nzambe Sénateur Boni. Bien. Vous allez bien? Vous allez bien. Boni maman. Boni maman. Vous allez bien? Zambapam. Ici là. Boni. Ah. Papa Mukwata. Papa. Boni papa. Bien msanja. Vous allez bien? Ça va? Vous allez bien? Question. Tikanzamba mo sangolo na yeli kolona. Bola mwanzambe za likolo na. Amen. Question papa. Baza kupamula tika ko. Olobie. Baza kupamula mwana uyo za kusala mazukaka. Na yoka elo mo kondolo bobo shika baba sko ezala na Bible côté nini. Wana eza langue nationale. Non. Papa Mukwata. Eza langue nationale. Papa vanda na yo. Eza pe na verset moko te na Bible oyo lobami kondoro shabarakate. Eza minokwa sika. Minokwa sika ebandaki na tango ya bapostolo bayekoli ya Yesu Masiya bazalaki na chambre haute soki tokotanga yango eza na acte des apôtres na chapitre nango 3 tokomona makambo wana nyonso wana bazalaki kozela koya ya molimo mosantu nde tango molimo eyaki lokola mopepe nde bakomaki koloba minokwa sika non eza kaka nani oyo andimeli Yesu lokola nkolo mokonzi pe mobikisi na ye nde boye Yesu Masiya avandi na motema na ye nde boye soki Yesu Masiya azwi esika na motema ya mutu nde boye molimo mosantu ayepe na makambo nyonso ya sika atie na nzoto yango na Bible azoloba na 1 Corinthiens chapitre 17 na verset nango 5 non chapitre 5 verset 17 ezolobelobi si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Tout ça quand débat sur moi quoi. Verset le baka, l'amour n'existe pas, il n'existe que les preuves d'amour. Ils ont chapitre ni. Na Bible eza na verset. Kasi Bibili ezoloba Yesu Masiya alingaki biso yango apesaki nzoto na ye lokola likabo po biso tozwa bolimbisi ya masumu non biso nyonso mokili mobimba tangu tondimeli Yesu Masiya lokola kolo mokonzi pe mobikisi na biso ezolakisa tokomi bomoko na Yesu Masiya yango bazoloba na Bible balobi l'amour ne consiste pas en parole mais en acte. Yango Biblia nde lobi bongo il n'y a que de preuves d'amour wana te maso zona lekai kaka na pesa bino mbote nde nazo le karangana kitana se balaka kinga manyoko moko wana nde na kena kendozo. Merci papa oyo usubata kedi na nzila merci mazozo merci ye ubiengi yete na bengi yete naza na telefone te na kubenga na nini merci papa ça va
na kitina wana seba la kainga manyoko moko kuna na kena zwa bongo na zonga ngomba na losambo to badia te tata merci mama botika la bien sawa zonga balo pesi yedu tumba kwa likaso ngala pesi pa tumba refuta mitiki mama penda batuko banzanga penda mama ni esa musala nzambi batika ba yebo te 4 minutes kwa mbila iloko pesi iloko salita boy 4 minutes kwa mbila yote mtaka natanga Yesu ngomeme aka ikulusu ayi ulipogo Bagi ndoki yo. Ya nini? Papa mimi mama sana na organizana mtime mubenda mama. Mtime mubenda mama mzala. Ngapinda ne. Non, dis-moi, tu te prends pour qui dans cette maison? Comment est-ce que tu as des camarades? Tu as des camarades? Hein? Belle vie. Belle vie. Non, qu'est-ce que tu non, qu'est-ce que tu as? Au moins, tu continuer car ce mon camarade n'a pas o mzele n'a pas na balo yenge na obengi na ba différation. Toro na panza yo. Na bisio. Ce que soko yo kato za mato yo kate. Sala ngosusu. Christophe, ozolo bela bungu zanga ya no liboso. Nayebi keza yote ya molimo wana mutezo tinda yo sa makambo ozosala kande na oyebisa o Chris kobosana te moni matoi ate ye milai ndenge nini eleka mutu te o comprendre yebaka on continue comme manquer respect ça problème te nzamba lola apambola o mais je suis ta sœur je continuerai toujours ya kota ba genou nanga na c'est pour toi je te dis pe ba ya rasos na obenga na bango kana olemba te po na obanga yo te oh so linda benga na bango te zwanda ko kesa buzo ba place bo kesala awa nanda obenga na bango pe yo non continuerai toujours te ayo parce que alek na on a besoin de toi belle fille finganga retire la ngashina finganga so bumba ma bolo na osimba ba bible na ko na vina na age no balite ya oyoki pomba na ebisi pomba betanga kasa mona lobi no te yango kasi jour wana na osimbo na nzoto problème loko mona sana wala sola likambo na bengo ya Christian vio so comprendre wala sola likambo jour wala sko so muta yawa benga na ye Chris ozana makanisi nanga oh belle fille na kamwe oh do sana comprendre bozo bingo bo benga na bona jalousie wakanisa na sala ngote na sala ngote mana leti mutliye soya wona ngosala nese insect eza yote ya molimo eza kati na onde muteti ndo sabon Christian vie mone loko basakana na bible te oyebi pe basakana na nzambe te keba kande na oyebisa keba il faut contrôler malobo so bimisana na munoko na yo même bible lobi la vie et la mort sont au pouvoir de la langue attention oui bisiko komate kole koya keba ngana yaya na katanda ko se ba ye na obengana na répétango merci oh combien de bible na tumbi yo problème te lo wa yo sa boyika combien de bible na tumbi wana merci beaucoup. Faut que tu notes. Nzambe. Yesu. Loba na sambela nzamba solo te. Ka nzambo na sambelaka. Tongo midi pokwa. Nazo gêner. Na wotsa mabolongo na nga na senzo to ko telema makanse pa nzambe maboko likolo. Nzambe. Ah. Lobo kosa ka uzanzambe te so ka uzanzamba solo salaka ya leki na ngobonga même à travers ba prière nanga libota nanga ekangwama nzamba kosa te na bi kokosa to salaka Pasu dia takota Papa Soudiata, la biso moko. Fanda ko. Papa chéri, fanda. Loza madame. Voilà, c'est bien. Papa Soudiata. Bon, dia zate. Non. Funa. Hein? Funa. Funa? Ndenan. Iba katat. Ako funa? Oh, ya iba katat sala ka funa banda kara. Na ebite? Iba kutu lukunga kolubate. Lukunga? Oh, bamba so. Ba distunde ba kama ba vote yo kabla mtebo gabine ya zara ka changu
basudia totiko 500 ngai oh gabi chawu population nakamata mbongo mpo natia mokoloto mbongo ndako mbongo ndako kula ozwa na yo mbongo ndako eza nango nazia bango baye aso baye ou bien mpe ndenge eza wana kaka yo moko oyebika nde tokosala mbongo ndako eleki nango ngai atravaillaka turo na funa nadi bakokota bamwamba te batiango te na balukunga biso okipaka te totravaille na ebaka ta otravaille mpe nanga lukunga nde moko kaka ye soku ye funa soku toza na ye okoyoka tansu wana komona kaka na kama ti mokoloto nati mokoloto yaka nde moko nanga mpe nde okee nanga lukunga nga lelo outillage na nga lelo eza makasi te bapense wana ebukani basina wana ezosimbaka te ezokangaka lisusu malamu te posete selo bote na osunga yo na osungo maizali aza olubaka tro magizali aza koli te biso oza na bilenge sunga yo omoni ke yo omesene te funa soki tozali na yo okoyoka mpenza tonsu ezosalaka ngani tokobandango tonsu eza eloko apamba ya olubango kaka bino bato yelukunga wini yibi te yo ndeti oyebi biloko modele ange na sepe na yo te omo ndenge eza nso toke cope yo apeti na nga ozo comprendre ata bagabi baza baa bamasa na nga na bateresa mais yo oza peti na nga obotala na rappelako ere nyonso nde torapelaka nzambe oyebi ke nzambe torapelaka ye na babienfait eya mpe ndenge moko ndenge arapelaka yo na rappelaka yo babienfait parce que ntango oyaka bateresa banani bambakasa baboyaka yo ozo comprendre tane banyokolaka yo le seul moto azali bien ezalaki nga alors soki nde eza nta toke pai il faut yoka nga so toke esika il faut yoka nga toke makambo bolingo te biso cope na biso ezala komela te so tokomi kuna omela nini te na omela mai yo fo te yo no mela bière bière mela ngo na ndako whisky mela na ndako te nga nalandi loyenge na yo nalandi loyenge no nakobeta ba whisky sikoyo bato batiki nga bado balenga na 24 balinga bazwi lisusu mbongo na nga baleki yango na bete basida na nga moi ata yo moko tika na reine mère eloko oyo ozalaka likambo esi eleki nango apres kozwa ngo kesu kuna na kati obandi lobaloba bango nyonso tu bayebi eloko sikoyo na tuna na viango oyo mpe ndeti nga oncle na nga légende kuba mbongo azobenga biki azolinga mobali na poto na bala parceque nabai ke avant na répondre ye nasola mpe na yo siko tobala te sikoyo na comprendre ange oa petit mo faux yango oyaka no na bambongo te donc wana mutu yo oke kosala cope yo okomela bawhisky ale balangwisi yo batyosi yo ya ofele estce nga namela masanga nga mela masanga sikoyo komotangela nga ke banoko na yo légende kuba mbongo azweli yo mobali petit so mobali yango aye soki mobali yango ndenge apropose oyo aoya soki aye cede nga na travaille libala nga naki okosele yo moto babiza ya libala nga naki oloba nini olobi nini yo oloba ata mwana mapo oyo tosokola ye yo ebai kolata talent so Gabriel te yo ebai kolata jipa mokuse elo ni ezolakisa oke oasirenga nini mpona loba kuna te nga bakulu bakwangi nga mpona yo bazobokemaka masentiment Oh nini tonsu lemani Teresa telemana olemi nini tonsu bonjour tonsu lemani mpo nini na moto yo oza propriété privée na nga toza na propriété privée te obosani funa sokuna bantu okotaka districtabi yo funa aye na lupunga te Teresa biso na biso to bana bagere te yo utaki ka nanga kuna na village natal Teresa
na yokelaki mawa parce que biso na biso toswana nga wakwetu non bakanda oyo na uti petit oyo abetisi nga babale moko ya faux petit ayaka na larte na alinga kokuta sur propriété privée na ngai pa na yo na regrette Teresa propriété privée madame ya Marie-Jeanne Bololé yo te bakata maman papa chou aye kozwa mbongo akusinga atwala mbongo te na bi papa tosaka nde osaka osinye nzoka bimane bakata ebongo na mama tozala mobali moko biso tozala na mobali no ya ngai aza ya Gabriel mpona bord boni boy problème eza ni ndako noko ka autosi to sala pe to lemba la biso tofinga ngala balabala pona mambo eloko lemba na bosimbo nini nyoto zwa naza na matériel oyuki naza na outillage na ngai oyo nasalelaka ku yo kutu kolobela te parce que shoga ayaka mpona bamiki ye yo zwa ye okanga ye olinga te moto akende neti nga papa aza nani outillage ezali koseksanga te na intérêt nanga parti oyo ya liboso ezali intérêt na biso nyonso kasi te papa vana machine à voter ezali outillage machine à voter ezali donc tato ndenge aza basa so comprena soki alinga ya boye aye na kaye asoki bakifaru na ye boye tititititititi ale amidiemiki abike soki aye aza ble yosaka na batato ble abio avosala eloko wana ifalo tindena nazwaka ye mpo na miniti oyo yebake toriske tofuta ndako ndenge akende boye eloko asali yo asalanga ngo moko ya liboso namona eka abonga ye na kaye te après ntango akei Marie-Jeanne moto ayaki awa ozomona eloko yango Marie-Jeanne moto ayaki awa Suleiman moso oke te tolobela mosi no vérité mpo olingi okabola biso yo sikoyo oye na kaye te mpo ani yo vraimen nde ezana yo moto okwa yo Suleiman ngaba nde ezana na bwa mibali na nga na kokee na yo nakenda ngai ne baswala ngai ya kofutela ndako mpenza nakokutia bino obeta yo omesanga bawiski tuna balekinga balenga ya 24 soko lilingi maisha namona mpe lukunga na mwamba namona pe lukunga na mwamba namoni funa na changu namona pe lukunga na mwamba bino mibale soko lingi yanango kene mbango yana tina kotina Marie-Jeanne te yaka obanda na ngai basujata tomekisa ye na mekameka simba kaka kende ozwa zela nsima nga na ye kende ozwa kaye Marie-Jeanne kukomprendre diati yango yo ozwi yango batumisusu bazwi yango soki mabe olia mwimboko ebonge ye mpa nazo mwa kongo eza bien naza kokina oye biloko akokina lia okende kusulanga bazemi ta si ozwa yo otila ngai nani akobukula bano ngai yibi tata mwana nayibi tata bano yo mulongo sombo naza kolisa yo ozwa kobuya uyibi to uti kubuta mwosa uti kubuta efwadi ya mingi mpo na bana sikoyo omesa bango nini nakipe bato nakipe susu yo zanimo soko dia te vanda nabondela yo te panga mo banda tongo esinali mama nga bacondition na okoka te mama eti likolo 3 jours toleti mama nga fana ki oluka mama condition za oluka condition nini condition nga na okoka te ta moninga nanga wili condition nini ta wili wili komo ede ba famille na bango mama
yonde molo bino boni kumbuka te luka na zamba lulu zota mbila luza kolinga te mama nakina taki oluka na mwa mobali mama kino za familia sikuna mama na oluka kaka ufandila wapi yondi kute aza ulubake nembuka bisu toza familia kisasa kuna na kisasa familia sizaite dibuti yarite siko ya kuvandila wapi kisasa ngokena mweni uza passport uza visa te okene kisasa ni visa te tiki mongo kisasa kina ona passeport uza mweni ni kinwa ina yako ngeye sino oluka ka mweni kini tata bini moza wa posa te lobi moza bien Jésus oui na mboka nani liseta pamba oyo biko tombola te ne so kuna ya kisasa ngoyo zo fungola mbango zo mama kwenu mama sika kwenda kwa kisasa uzale loko kuna kuna na kisasa ko vanda wapi ebudi ya nini ifa ya nani familia yote sika kumwenza kanchoni na zozo akatoka na lubia ata Yesu ayibisaka laza pointoli emas oui oui ngwana kwa nini pwana sana saki na courage butika yelu kwa sana courage ya pointoli a marché a kende kuluka mabini yoza omuntu mabipo bitiki ngana nanda kwa tata ngai singa na luka ya omwenga welo bulaki yo ntembi upezi ye mwango tiki mama tembe ayibi ya tiki na yakwa uzana fwa kukende nazana kunzima na ngana nkili usimu pesa te bopesa nga chance yo zangi fwa yuza na fwa pete yaza na fwa makasi mono tate mono sifwa kwa yimbe aba ntemba kimbangwa tika yimbe aba ntemba kimbangu tema kamuza kumlubeza kupesa ngampasi tika mwana kendo ukanga ye mama ukanga ye ebonguni na pacho kana za kumona yo bolenge na kagi sikolela mama moninga mama na sadi sona bonjour mokwata ma sister usa bien moi mke na yaki awa po tusolola na yo me na yo kota yo na patwa wa me na yebi ke na kuyambare ya sima po tusolola eloko na lingaki na lubangai na sana posa ndako yu na matse ya mpo yo mugu so kumona na ede yo pe na chape ka meme lufani pe mimi mwana nangana kisasa na po tushamo mara kasha pesa ngambongo papa sisa ndako wana po usara bien po na yebi ke na kuyatu kusolola oyo na yaki nango na kubibala yo ya wana po luzana batu mwaina mpeshe yisake kumona poyi izali neglige po pana poyi ata musare ya pamba aba basala kate oyo izali sungi wumiri pawa kubomba na kubomba cho oyo ngao zo kumona te kasha kutinda mbongu pona matisanda ko luwumiri pema papa oyo isa kulexa air oyo mikolo nyonso barenyo ata ibembe bakundaka yango na butume oyo apino na moyo oyo tekomi makambo mosusu lulandela makambo oyo mama omoni okomoignore biso obesanga chance nake kisasa makambo nyonso alobaki asola na papa deja losimba tala wili ndako moyede famille na bango joana na sola na wili wili esinga masa yaka esimba wili joana tine mama bango mbongo mama esimba makambo nyonso alobaki asola na papa deja alobi yango nyonso bongo asola nyonso ni makambo nyonso ngana ya kubuya papasi bona kinsaza lozala moto mama nzamba otika ngate Jésus so za na impossibilité ya okende sasa nga tata na yo nga mna buta yo kenda sasa mama nzamba osunga nzamba otika biso sana te nzamba otika biso kula tata lubi tukuluka kaka mbongo mama tiko lela masisa kudenige nga poto sa ndako azosa ngo kombe niveau papa kurezenyo so na tata ni niveau moko utani zonga soka na sekuna kota mai na biso ba nego sana tukata matita biso mama nzamba osala nzamba otika biso te nzamba visiter biso mama na kausama ya misu na opesa honneur papa na opesa bino honneur omoni ya beta to na mwana e ne bino pe bo beta to na ngai oyo eloko te papa oyo eloko te na tonga bloka minini obisanga chance ke kisasa mama e osimba mama olela te so olela bongo epesanga pasi mama nani tonton Richard Vemba. Autre single, c'est pas tonton Richard, c'est ça? Non, c'était même pas ça. Non, parce que Benga Kingaï. Non, Richard Vemba Beninga a bien un rendez-vous, na yo aussi na quelque chose. Et là, quand tu Benga Ngai, Fagina Ibisayo. Abi le bagi appelle ça Guilain pour ton numéro. Il y a Maman Solange, ou à Tangasol. Tangasol à Paris, parce qu'il y a Guilain pour ta CP na Tangawiswana. Parce
pour numéro aza na numéro sous on a calate changer numéro et harmonie là pour la personne on a été sur la copie ça donc ça plus 33 ouais tanga sol maman Solange oui donc on va rabattre na poto 06 13 42 oui 02 19 donc on a ici Guilain numéro on est à sika wana ya pour na batanga wisi mais alors pas obtenir la batanga wisi ngo tilelo kasi numéro ka faut poser obenge kamba moyo mokuti nga pour na ili mingi awa eza boyi eza moi projet moto sena ba ami mais faut yo ebika nga il faut tout le temps comme on yo par rapport à moi à financement alors to kana yitocha au moins 2000 à chacun 2000 francs ou 2000 dollars ah quand frère 2000 francs 2000 dollars parce que ils ont mon projet mon une photo qui t'a matadi moi le là pour notre rose moi je comprends écoute-moi bien alors c'est là on comprend on dit ça là bien OK je comprends bien écoute-moi bien Omar tobotami biso mibale ngai na boti basi okutu mususu wana na kipake sute parce que vine na monde la onde zo kendele eza mabe makasi espoir na yeze pas belle vie mais vie société nanga na kotika ngo et pas belle vie te a mwasi lobi a robala soki abali lobi donc mobali wana nde a osakampare na ba bien oyanga donc eza moi pasi malgré ça moi nanga yango na kotsa au classe yango na tangisa yo mais malgré ça olingi classe te olingi kaka na pesaka ah pesanga 1000 na pesi pesanga 500 na pesi pesanga 300 na pesi lelo so inga na zate na moment oyo ezande yo yaka na tongo to bimi toke bureau ngana nazo lakisa yo yo za observer comment je suis de travailler et puis lobby ozo relève liwata ngo yake lo barate hein na ko bima buna ko buna kei maintenant on gérer bana na ngai na entreprise on gère ondeni quand faut ngai des fois comme ça ngai tant on à chaque fois qu'on rappeler mambo na kota ka yo classe on linga classe te on linga bani parla mais parce que aussi ça te François na lo basiko na yeko la toi tu crois que le français non écoute yo quand tu le français des gens qui je suis parmi bato ceux qui na milliers na sala fierté na yo je parle un bon français bato nyo so ba na so papier la bigo comme maramolo ba et c'est ma comme combien de fois ba wana za makam so lo ba écoute na qui va comment na ça non mon frère français et za langue OK moi na ko botama ozo l'obscène en français akoyeba ko loba français mais ça français parler na peso papier la bigo comme maramolo ba tu ne sauras pas. C'est ça mon souci. Omar, on le parle français parce que papa va beaucoup le busso, langue maternelle, c'est qui français. Na lingala. Il y a un le parle français. Mais c'est pas de l'intelligence. Tu n'es pas intelligent, tu n'es pas étudié. Je ne pas dire que vous êtes bourrique. Je ne pas dit ça. Mais la ligne quand même, tu prends tes responsabilités à main, mon frère. Hein? Nous sommes là pour c'est ça. Non, tu es mort. Mais là, quand je suis à Mamouto, na moi na moko kaka ya mwasi moko. Non na kuto place aux obligata boité hein. Au comité niveau le monsieur bête ma kofi. Tala ngani ngo zo ba série pour na 2000 ya pamba. Et puis na français na nga olingo saboter nyonso. Pourquoi na $2000? Donc c'est là eza question on a. Donc ce qu'on peut ça va, c'est pas un problème. Eza yo. Na oyam kono ka so ça. Non, parce que na moni sko place dans les assoutés. Na c'est pas nos grands frères comme tout un problème. Tu qui la responsabilité tout c'est bon, c'est pas un problème. So ngai pesa nga charge. Même moi na suite ça ko mutule mutuna ko zongi sinanzela. Merci. Au mona ke na mutu atanga mingi na ngam français. Na ko trouver solution pour l'état. Mais il y a un projet on a par écrit. Na mona projet wana na komate parce que tous associés na baninga. Merci. Ba on dit ba koma. Nga na pesa mbo. Oui, ko. 2000 o le kalomi na bureau na pesa o na mona na. Oui, argent de poche. Merci. Mais now sur l'inscription, il faut zonger la classe. Tant on a vu. Ah, V. Tant on sungai. Tout à la place au comité. Na zonga na tonga na zonga sur classe. Muto mambo ça na mon pardon. Peto bengani pardon.
Bonjour, père. S'il vous plaît. Hein? S'il te plaît. What? Nakota. What? Mais Nakota ne pas. On bosse ninga. Oh, on gagne yibio. Oh, on a chez les filles. Uyaka chez les filles. Chez les filles quoi? So tangu uyaka wana lubiki yo yaka chez les filles. Yo kanisa kangana sepila kaleo. Boy, te siko ilelo yiri funa to yiri mwamba. Eza magamu na ota. Funa. Pesa wankomo funa na mwamba. Bongo siko ine ba machine ya voto ibango bazana ngo wana. Yo yibite kibaza wana moko ya za moko za yifuna, moko za ya mwamba, moko ya za ya changu, papa makomba depute ukoma. Mususu ya funa, mususu ya mwamba na ya changu ne na. Papa ba depute beni. Mais makambo na bango etali yo te yo yaka ngana sepila kate eza mbongo na mo yo de sepila te yo pesa nga conseil ngana nini bafuta ndako be bafuta kate ngana kupesa yo conseil tant que mobali batela outillage bafuta ndako be batela outillage ne yo outillage ne yo nzo sali nzo baby chaque outillage ne yo batela outillage ne yo oh petit après tout ah oui pesa pas yemutu eza pangu yemutu uyuki mais ça va foutre ndako no eza centre billet de vote te ba machine ya vote ne bango oyo bazana ngo wana na yibiseki bango balukela ngo esika lukela bango bazo salila ka machine ya vote yo zo salila outillage mukolo ezali allo Gabi mukolo ezali Gabi na ebite tato na o sentinelle na bino zaka mazo compliquer mabe na ebite so ya zaka nanya o yibi ngai nani kubela nana tina oyeba hotel nani kubela chante mais o sentinelle kenda mais so yo boyo na ko ko kotela lupangu ngati bafuta ka be bafuta te trop ozo kota ka trop ozo salila ka bango trop ozo salila ka bango trop ngamo ko mukolo lupangu na sola ka ba sala yo na so sala na ko ba sala yo oyuki olina ko ba sala o boni boy kodi batela fe outillage ne yote wapede na kutu na sana bango na zo batela ka outillage yo ko ku batela outillage wapede zo batela ka yanga ngaku tatela zo batela ka outillage nanga yo ko ku batela outillage ne yote papa problème nini ongane naza droit oya te c'est-à-dire opesa nga conseil ke bino ndenga mona nga boye epesa ka mawa na nini ngo papa mawa na ndenge nini okele mawa na sens nini na ndenge nini papa abine na sala ba dépense wana ya sepela na ngote fena sala ngone na mutu papa kindoki na moi asa ilenga batela nani outillage na ndenge nini na ndenge nini papa kindoki na moi boye kolanga batata otema wando etali yo ata famille na yo oh tofuta mbongo na biso yoko kokoko tsa ba tanga ba qualité pourquoi na ku voter te ato voter te yanga nini na ku voter te soko voter te yanga nini Gabi otem sanga na soko voter te yanga nini Gabi na ku battre yo manga poser candidature na ku battre outillage na ngai oh boni boy nande kuno wana msusu wo tiene hiyo suki ndenga moko yepa na ku pesa ila pole pesa ila pole tata boko bamba pate loko okulongwa lukulongwa kaka mbongo mai penal lupesi mbongo mai penal na ngwana ngabiye ndako zaka awa mbongo mai penal lupesi te yuki mari de nuit oza mari de nuit yo kasi kindoke mona kindoke zala kabo ete wa mari de nuit boni koto ma pantalon ko wana kutu ne moye ki yo kutu na sepile ki ngate na dusu wana kutu na boye ki ubete maboko na nko na moye ki na nga kutu loko moko ya mulunga kutu sana ngote na ngarso ya koku batira outillage ne ete ya sana milengete abatira outillage ne ngamukolo kuti nezo batira ka outillage na ngai yezo batira ka outillage te kaka tout le temps na machine ya voter na machine ya voter machine yango kuti ba billet de vote zo bima ka te ka no kenda nasepeli nayebi ke bosa malamu mabonde na nga natiaka bino mais ça fait 3 jours ale nazolala te naa na kimia te mpo na ndeko no Omar yoza cadre monene na société mpona nini tokozala na bolingo oyo nga na mama na yo tokolaka nango nga nalakisa bolingo wana na ya ntina ndako oyo nabokoli bakoko na ngai yo ozotika ndeko no atelengana Alain oza na bolingo te na ndeko no okotia pembeni na yo te na mosala
okozwa ndeko na ye otie bato baotala babi ah chef azalaka mpe na ndeko na ye babota bino kaka mibale zala na motema bolingo ko mwana ngai. Oui maman, merci nayoki yo na bokebi nyonso, mais ça me fait très mal, très mal. Tant nazo yoka ke ngai na kipa Omar te. Omar nenga zawa no mona ke nenga zalaka. Sapato, pantalon, chaussettes, chemise, cinglé, même sous-vêtements, ngam na sombaka. Nga. Argent de poche nae nga. Omar a tanga classe 10. A eu diplôme d'état na passi au yebi. Abandonné examen d'état 3 fois. Na sale fort, nous l'homme c'est ça secret ngai na yele ki na ngai. Moyena lo bango ezate. Oh yaya na nina sala art dramatique. Na kotie ina, akena ina kuna akokite. Alongwe. Ale ayewa o informatique na kotie ISES. Asa la gestion informatique. Première à Pamba, à Kimi. Alongwe kuna. Oh ILK, asa la droit, akena timie na ILK. Première à Kimi. Mais finalement, basala kana leki ndenge nini. Hein? Na yebisiye na binono to botanga biso mibale. Nzamba sunginga na société oyanga. Nzamba pesinga basi. Lelo na rosa la te. Yenda rosa relève. C'est ça. Mais aoli ngo comprendre ngate. Si on a na rotiaye wapi na ko engager place nini. Na engager sentinelle. Bon c'est plan nango. Omar ebo tangate, Omar ebo komate. Malgré alobara français parce que to botama to kola na langue wana français. Mais ebo lobate. Ou soit lelo so na zu moi na nga yo na tie responsabilité entreprise na nga bo monia papa mabe. C'est ça. Parce que moi na nga tangi. Mais papa classe est à la retard. Attends le beaucoup pour continuer classe à la car forcé. Je sais non mais fort non ça papa. Continuez toujours babi nzoko lembara minu na été. Est-ce que yo proposer ngo ya boy? Ma fille est là, elle peut témoigner. Papa le yaka awa ya senga ka mbongo. Asenga ka mbongo. So ba pesi ya ke ya selele sila yeso ko senga ka mbongo. OK bato ba sala ka bala ki sa na sepelite na mangalo tata na zoloba. Lelo ya pesi lipa, lobe ya pesi ni tete asande kona engala mama na bango tokola ngande. Eloko papa amina zolobeza mabe. Suka sungi ndeko na lelo sungi lobe asungi eza mabe wapi? Ngala na mamba na bango to za ngande ina bana ko sunga nga eza mabe. Ganga tango ngala yebisio ngala za mama na bino te koti so Omar class asala ale komo sona nanga pona Omar solité mama na ngai komi mo fanda kimia te so bo sola na telema na ngai oyo yo fanta biso bito fanda sola na biso depuis to fanda ki abozo yo kana kate na auto pese $1000 asa na ngoni. Est-ce que Omar a yebisio ke ngana auto pese $1000 na payé $1000 une semaine après ailleurs sous ce projet na payé $2000 vraiment ata bino moko siko ya Omar ozo ganga boy bon ya moi no Christian fi soko opé ko swela ngo solution te donc alors oza irresponsable. Ah bon nga irresponsable oui oza irresponsable bien on a yaki anaswa Christian fi na kene na ba prière pour moi no so balane na ba prière te san papa pour ya Omar ozo ko solution te bon ya Christian fi no ko kene na Christian fi la prière et ça problème te moi je prie beaucoup pour ma petite sœur na jena kapuna yena il a un temps nzamba ko sala ato su Christian vient même une église et ça na ngo loté même il qui sort aux yeux aux sambela pona yena o izala ka importer ça avouer alors que je reconnais que j'ai péché que le Seigneur m'a pardonné so ki ya yo azo sala te na meka na nzambe siko ngala kenda ko bonde so ki a reconnaître te ka zo sala mabe ata ko sali ba prière likolo na ye o simba te aye ba ke non on a sala déjà mabe à sa repentance ndé Christian vient aux délivrer na romema ekuna tamswa ko o romema na yekuna ko Christian fi ko me message na ke sapi bengela mai na se dans la chambre na zo $50 ezaka te so na yawa ka o bakanga kana bambongo me makambo na ebiso ya Omar na Christian fi o tiga pona olingo ya na ndimikasi okoboma yango biso mibale chérie maman moi biso mbalisa te s'il te plaît tosekwisa yango biso mibale voilà tosekwisa onde chérie bando bakinga ma plante ça on t'a soupé des bébés ah talo je vais faire ça
depuis quand je peux mettre ça Je t'aime beaucoup, tu sais. Je sais, chérie, moi aussi. Bonjour, mon kango kanaba, nyama wana. Pas la nuit. Christophe, Oni, oyo nini na totuna? Yo, almo, Christophe, otumani oncle muninga no? Oncle otumani muninga no? Tena tunu oncle muninga no? Ongo mdozo nakisanga. Yo, nasano nini yo? Nasano nini? Soni bosa boli, moi Tena tunu nasano. Diva nani? Diva nani? Diva nani? Diva nani yo? Diva nani? Diva nani? Yo, yaka. Non, pardon. S'il te plaît, papa. Non, laisse-moi. Yo, allons-moi sinon. Allons-moi sinon. S'il te plaît. Allons-moi sinon. Yo. Yo, voilà. Je te respecte, hey, je te respecte. Je te respecte, hey, je te respecte. Hey, Christophe Bunda, ça m'a bali. Avec papa, elle était. Hey. Je peux pas. Je te respecte, je te respecte. Je te respecte. Je te respecte. Ah bon, je te respecte, non, non. Chérie. Je vais mettre les sous. Ok. Je te respecte. Imbécile. Je te respecte. Nicole. Oh. Nini yango boye Nicole? Nini? Marlène, agence. Agence eseni. Mbala boni na keba agence. Na ke agence o biloko bungi, na ke agence o biloko bungi pe umeli. Alors soki na ke na bango na normal. Biloko nanga soki limite na okata bango. Ya Nicole, keba prison ezali mais kela bango na malembe. Na malembe na lemi. Na malembe ya Nicole. Maman, le problème est nini? Colis. Colis, c'est nini? Babungi singa ba colis na ngala ba chance belé. Maman. So bilo na ngata te. Maman. Et le royaume la machette ya mwana. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier ngo. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, madame Nefse ezalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali. Leka na entrepôt. Maman ebaka te ba couleur. Ngai yo. Colis na yo yango. Esa ngai. Botanga na. Botanga. Le business a ses idées, PP Cargo a ses abonnés. Le fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, PP Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street numéro 35 76 437 Rastatt, Allemagne, ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. PP Cargo. Et Misrik. PP Cargo, le raccourci de notre plus long chemin.
mbongo na ngana zoto na zote par na ngana zoto na zote ngai te lelo na yebe bete tata na yo apisaki yo mbongo apesa mbongo te na yebo bete ngai na ngana sengi mbongo asinga ke nona ba futi te na uti kuna pa malaya ba futi da mbongo tisiko na zungi mbongo te moto ya zani nga faut pesa mbongo na ngai ngabe na par na ngana kan ngata ni pango na zapela par na ngaso mbongo na ngati los 4 jours yango maman sika yeli kamboni no yote bankatere nyoso oyo baza awa ngai nakendaka kozwa mbongo soki ekoma bengi ilombo oyo ya bashere ilombo oyo mpe mama wana azwi bisa uti ya pa Marlène Marlène ebisinga si apesi déjà papa mbongo bapesi ye mbongo sinata azwi mbongo diyo velo bana ngai makamba solo sika azwi mbongo ati wapi mpa apesi yo na nkumba njambe na yo apesi yo mbongo te 4 jours yango oyo nga osinga papa mbongo papa apesinga mbongo te wana ina Marlène apisinga bango nyonso so apesi papa mbongo bafuti ye mbongo bafuti déjà mbongo ndako ndi baza bango nyonso afuti kida mbongo moto oyo mais jusqu'à la apesinga mbongo te so wana na mata classe neni tisiko 4 jours moto azani loka mbongo ngai na miso na ngai oyo na moni na lomeya te njambia soko na mbongo njamba akata ngai oui basinga papa ça de la mbongo mais oui maman chaque fin du mois papa abimaka na funa nani bakuma pesa bango te mama lukunga Gabriel don ndako mona basi nyonso basi papa na wana na monene wana mpe na ebi bango te bakombo ya pesa bango ya mwana bafutaka susu mbongo te mokolo bafutaka mbongo ya lupango te ayoki mona mosi wana ajo ya boy na sima ajo leka ngai mpe ni lombe manyata bimi funa oyo monene wana babengaka ibakata ye wana monene wana fuwa benga funa ye wana ndapisa ka bango mbongo bafutaka susu mbongo te tato ay yaka amoni sika nsango na yo yebani mokolo moko boya teka kalezo pete odalaka holenda pamba kalezo yaka nana amoni lelo jambio lobate ngai majane te lelo ngai na bango mbako yobi bakongo iloko mokolo kodo kende okati bilamba na yo mpe oti bana wana yo na mbula na yo opisa bango nkombo funa lokunga na tango wana nkombo opisa kasi visa tuzilukola tukuvote nani shela tukuvote shela wana nani pisa ngai mbongo nandima te yo betaka na bango te pisa ngai mbongo mbongo yo bango mateki yo pisa ngai mbongo mateta pisa kasi yawo nasumba kinani oyo ngoki mokolo tozaka bana basi tunini mama singi mbongo te ngafuna ke classe mbongo tika jiro lelo ngai soko balongwe te papa na ebi nyonso buzo bosalaka papa obimana bafi nyonso balata ndako nani ayibisi yo malem tayebisi ngai moni bafutaka bango mbongo te papa tika mama mwana papa bafutaka bango mbongo te nani ayibisi yo bafutaka mbongo te nani ayibisi yo bafutaka mbongo te oyo bimana bafutaka mbongo te otindanga foto te ya ibakata Gabriel na yo wana nano ana bosai eza ndako na ngai nakobeta ndako te nakobeta monoko ya ndako te mpo ndenge motu otaka ngai funa lukunga na tango nayebi te yo soko batia yo nkombo nini mpo na nini bino bana baza mikolo oyo boyokaka nsoni te na mawa te ete mama ya mokolo na tata ya mokolo baza na libana bango mpe totika mobali na ye ekuti bodwi ye funa mwamba lukunga ntango botsangani ete bino bopisaka mbongo te bokendaka bokendaka kosaka nini mama parfum soko tobimela bango lupango moko na porte wana mabeja ba papa mabeja ba kaye ya pamba yo sina bo yo yimi ba district yo tuzana ngote yo yimi tuzana funa tuzana mwamba papa tika mbona papa na botika kusala chango kukosa ngote na mimi na vérité mbona na classe wapi yango mbona na mimi na vérité pa bimala bango nyoso nani manager papa ibakata tika ya sisa te yo tunangai mama osapizua natia jua te yo na mbula na yo te mokolo bongo bojaka Marija, teka yena ntolo. Marija nakubete. Teka yena. Marija nakubete. Obeta ngikona balesu. Baso ya mpemo. Marija nimeka. Okenda kabutu ko teka bojo tala. Marija nimeka. Marija nimeka. Marija nakubete yule mshika.
suye bana. Ndumba babuya bayo ta Lola ndeti. Yuki? Lola ndeti. Yo, nakubete bilo. Journée Lali, va déposer Léo. Basi mo bimba be choko ni bali butu bato tiaka bino butu ndenge bango balakisaki yo bandumba Gabi na biso zo ezala mbula te Mama dangala ton choix watamta solenga. Tande mama solenga. Moi ça solenga nga kufa na pema ya zuwa. Pe okufa na kombo nanga funa yo funa. Nanga bana me yo ne mtotikala na tikela yo dikala. Na tikela lukunga. Alobela nga. Ofenga mi pamino zo fina emisu zuwa. Taba koma. Jala kotala ka biso be boyo kotala na poso kuto osio na poso osale lebe zate. yubeloko saiterese ezala te mobala mutu soki bakangi déjà fraka delila mobala ya mutu bawanganaka choko wana ozokazoba azodiboya nyama bako choko bino bongo bina anzi choko lambi mais oui que là sur sombi le pas on a kota ndumba te oui un risque risque nga monela zana na mbala babetanga banzolo konango dona yebaka ozolo mikanda nazwena mikanda mbeli mobali aleka boyo wana olandi papa aleka boyo wana olandi lokola moto na pongia sana posa mbetu lolenge moko nanga na sana posa tango bikamwa nange koka Yesu tososela lolengo lakaki sala ndengo lakaki tososela tango bikamwa koka mondelo na mona esengo na ngate eyawe sala ndengo lakaki nazosela tango abika mwana nga ekoka papa eyawe kondimesa okosala okosa moto te yeso tikala kokosa moto te kondimesa nesika nazosela olobali lobasuka eyawe
changer langage okobosana mikolo nyonso lekisa ya kolela ntango ntongo ekotana na bomoi na yo